Sofrer mesmo. Ou não ando, não faço nada. Duas crianças, não consigo tomar conta delas. Quer dizer, preciso mesmo de ajuda. Depois, ajuda não vou precisar de pessoas de fora. Temos da igreja, dos irmãos que tem que me ajudar mesmo. Porque a família mesmo, diz que entramos nessa igreja, a palavra de Deus, a família nos abandonou. Nossa vida é um dia de sofrimento, todo dia de sofrimento. Quer dizer, não tem muito de falar. A minha história é longa. Só penso a Deus para me ajudar. Para um dia posso levantar nessa cadeira para mim trabalhar na obra dele. Muito obrigada. Só terminando. Merci beaucoup. Ainsi la bande de nos pour la capsule. Osunga ezaka poza na moye belete. Osunga ezali kama ndema. Donc prière ya malamu beza sala ya malamu. Somo na bon pour que tout le monde osunga. Tokotika pété les fils que Ernos doit dans les cas. Osunga un jour peut-être besoin sur le ils en a condition de la malamu. Mais tu as le moyen de retourner à après nango. Tu as besoin de signer. Tu as besoin de signer. Mais le roi de la qui te voit à ma peau pas battre. Bah bien le roi qui est derrière le côté de la mission. Là c'est au tika là. Moi pour commander. Moi ni. Ça va pas pour moi là. Moi ni à moi là. Et puis prochainement il y a une série. Zabé, Nabouya. Cantique chanté par l'église de Loba Nazaré. Amen. Yo yebi pasinanga, kolo yebi mawananga, kolo yebi bitumananga, mosukisi na yango bomele yo. Yo yebi pasinanga, kolo yebi mawananga, kolo yebi bitumananga. Mosukisi na yango bomele yo. Yawo yebi bomoy nanga, yonde mozalisi nanga, butu pe moyi likya nanga, bibia ezala na mokili mobimba. Yawo yebi bomoy nanga, yonde mozalisi nanga, butu pe moyi likya nanga, bibia ezala na mokili mobimba. Maman, là, mon salon, nous, ça va. Vous avez moins d'informations. Vous expliquer le problème là, ils ont peut-être que dans moi, je vais vous dire que vous allez expliquer le problème jusqu'à présent, après vous tombez comme ça. Problème, oui, un accident. Problème, ni un accident. Problème nde tozali na ndako awa mobali na azalaki ya voyage ape bana na ye na sai na aka 2 mois ye atikala ye mwa moke mpona na bana ape bazwaka congé tosala ya ntango bana bazwi congé ezalaki jeudi bakome na ntongo
jeudi na ntango tovandaki jeudi vendredi samedi tokomi dimanche esengai tokota église biso nyonso mais azalaki na rendez-vous moko ta bandi obongisa tv fo akende kozwa yango na ntongo wana nga nayebisenga bisaba biso tokende biso église yo soki ozwi te mpe ntango koya olanda biso oyo na église dimanche mpe biso na bana tokende biso église ye babimi ntango ake kuna kota bandi obongisa tv akakomi kuna eperaka kutana ye na moto amote soko kozonga na ye aye mpe na église ntango aye na église efale akota me akoti te atindika baprotocole basenganga chave protocole akoti o mama ana baosenga chave nga mpe pana opo mobali azosenga chave na ndengeni aza na nini na maboko nga nakalisaki ke azwi te peut-être awanimaki endako aza na elo te na maboko nga atikanga moko na bima nake kosolola na ye soki aza na elo te na maboko fa kota église protocole yo te kobima na yo te pesaka chave ezaka na posa chave nazwi chef napesi protocole akei natikalela motema esimbika atenga asuka na elo te na maboko fa kota église ndeni naosenga chef akei ndako nabima na bani mpe akomena komi na katikati église tokutani sina protocole auti kopesa chave ntango protocole azozonga okutene na devie baesina to mama zonga na yo apesa akei na ye zonga na yo kwamba eza na otesa akei natali kaka protocole mpe na kati église moto disite ya te na zongi ntango toye na ndako nakuti ye na ndako abengi bakamaradi na ye ayebisi bakopesi nayaki boya po tokutana ngata nakomi na ndako nayesinga ayo toyokana tokota église ndenge nini yoyo osengi chave te mpo ye nango te oyo no na ndako ovandi na yo oyo nayaki de lango dama te ya deja lekaki apesika baraison naye natiki nanga baningane mpe baye tovandi wana tolambi tolie tokoma eti ba 20h baningane bandimi esengaki bazonga bavanda toyoki na palanga tobimi na bango toyiki toetika bango tozalaki bapaya bayaki bazalaki mibali na mwasi moko na bana ngai na mwasi tobandi okende biso na nsima bango mibali baokende so ntongo bao babikomeni na prince bamoni ke transport apalaka eza te babandi okatisa prince biso mpe ntango tokoya na nsima amwasi kutu abi na manili boifo tozwa transport ndeni baokatisa prince ntango tokomi mpe wa tomoni ke transport eza te babaesi biso tokatisa mpe mposi tokende biso makomo tokati na bango prince tokenga bango ntina nsima eglise ya kimbangu balabala monene wana tokomi na bango mpona tokabwani tobisa vadi bokomi awa bili bosala nini bokende ale bango mpe bakontinue biso mpe tobandi oyo azonganga na mobali nanga toye tokomi ntina parade tokatisi mpe prince ntango tokati mposi tokomi na bording na katikati wana totelemi tozolinga tokatisa so ngambo oyoyo nde na miniti yana tukaka ngambo mpe na miyebaki te ndenge nini ekomaki selo kaka bato ke ye mutuka ewutaki sanator ebandaki koya ntango ekomi wana ekalika batu te deya mutu na sanator ndenge abandaki kokima yaka komi na kuta mpe mwa mbuteyage yango esengaki amata na bording amataki na bording do tozalaki mibale na basi mibale ndenge amataki wana abwakaki biso nyonso mpe na bording mpona lokamo ya okima akimaki na ye mpe me babaya mibale okaya bayanki nde bazaza na prince balandaki mpe bakenda kokangele mosika ndenge abwakaki biso wana 3 personnes bakufa mpe ya surplace mobali na ngai na ngai na papa mosusu na mama mosusu bango mpe bakufa ya surplace ngaka ane motu banai moko bouge nde bazwaki nga wana bameminga ntina hôpital ozala zeli soko awa bafami ya papa ezali famille ezali to ezali awa nazaka na papa nekinaka bazosunga yo papa sala lisu te papa sala lisu te problème eza te bandeko mpe bakolanda vraiment da ndako oza da na condition ya bien ozozwa traitement de si ozwa choc te nazwa choc te choc ezalaka nango bakuka na mokongo sino makota one lokolo kota wana choc musapikaka mapota ezalaki ofile ya nasire bandeko oyo peut-être baolanda biso ni baexplike nyonso condition eza ya passe nini oyo moko booloba soit kosenga na bandeko namialoba atravers mosika po ekokomela na interprète esomolike fosenga papa esungi mpe naosenga awa mpenza famille mpenza eza te na mopuse na apeke kwa naza na bana 4 na bana en plus
mutuka ngo bakimi na bango do mutuka ndia kolandela makambo po atama lisungiza bizante na pa na fosa na chito kuma fendi mo funa bima ya ko fosa na pe ya na bima pona bana kandi na zabu ende na vandi bo do pasi do na senga pe chito kuma fendi mo funa bima ko super lisungiza ni ko suna na bima ko awa singa ko muna pa na mutasiki na ko vanda naye ata na micho na akanga mona bana atama misala bana kaba osala ndengeza bikao sunga pote ke malele misungeza kafuna petit peine. Yeah, merci beaucoup. Biso toza équipe ya Fondation Bruno Sala na bandeko ya bolingo biso moko dande tomonani e visite bandozala ba oba ozala motema ya malamu mpona kosunga soki basungi tokomona awa mais avant mpe bango basunga ndenge mpe nzambe balosungela biso toza na biso ka pe près côté moko mo bavisite bandozala mpona komona kosunga mais lokola mpe toye tokoya mpe ka maboko pamba te mpo tokoti senge mpe mwa eloko ya kolia sala ta mwani nakosomba mpe mwa kisi mosusu toyebi ke mbala nsima tokosonga lisusu ndenge kaka ezalaka mwa oyo momusamaki esunga yo peut-être na ndenge oza na bana tokobaka courage nzambe ayebi bandeko ya bolingo numéro plus 244 934 64 10 32 934 64 10 32 oyo bakolakisa bolingo tokozonga lisusu awa mpe tokotinda so baimage donc courage nzambe asunga nayebi ke toza elongi. Merci. Yeah, merci beaucoup ngai kombo na nga Bruno mais na kati na musala ya nzambe babengaka nga Mosakoli Bruno toza na compte ya Fondation Bruno Sala Lisalisi TV. Alors lelo ezalaki totambolaki 3 places mpona kovisite. Première place kovisite mama owana ya liboso akufela mobali difficulté ya makasi mais kola sungaki tolekaki wana esengelaki topesa na équipe mobimba tosungaki tolongwe wana toke kotala ndeko na biso atambolaka te aza na kati na vélo. Alors vélo wana mpe eza bien te mwa moki oyo tokendaki nango totikaki kolongwa wana nde toye kosukisa na Kimbangu. Donc mama wana mobali na ye baototuta ye na mutuka bazalaki 4 personnes na ye mo mpe mwasi elongo mutuka tuti bango nyonso 3 personnes bakufi sur place na mobali na ye. Donc atikali na zemi difficulté ya makasi famille na ngola eza te ndako bazovanda na condition malamu te studio donc kolala na se. Alors moi moke tozalaki nango tomekaki kosunga toza na bapui te pour le moment na moke oyo nzambe asungaka mpe tozosunga. Donc likanisi ezali ya kosunga mpe bato ebele mais na bandeko oyo ya mitema malamu baoyo bamesana kokaba parce que kokaba eza te ozala nango ebele biso tu tozawa toza nango ebele te mais mwa moke oyo tozwaka tozomeka mpe kosunga bandeko mosusu nde tosungaka deya bamama veve tobokolaka bana bitike donc tozokontinue baide eza ebele. Donc vraiment merci mingi na bandeko nyonso oyo bakolanda émission oyo vraiment nzambe apambola bino tosengi kaka na bato ya mitema malamu baoyo bakolakisa bolingo ya kosunga tokozonga susu ya place wana po te tomeka kosunga mpe bokomona baimage ndeti ndeko wana ya velo eza ya kotengama atambolaka yango mpe na su te donc aza na bosenga ya velo mpe mama wana aza na posa ya lisungi bamama bafeve wana mibale donc même bandako na bango bazovanda bagarantise esili to baza na place vraiment ya kovanda te. Mpona bandeko oyo baza na kati na ngola contact eza même yango mpe eza ya WhatsApp 934 64 10 32 934 64 10 32. Mpona bao baa libanda plus 244 934 64 10 32. En tout cas, merci beaucoup na papa le journaliste et na caméraman na biso. Donc na pesi bino bango tebele na remercier bino parce que na soutien na bino les osala peke to mekape komona na monde entier. Merci na Fondation Bruno Sala
merci Emmanuel ozana kati na Canada isala malamu yango ozaka mosala nzambe frère Gires Divisor